Like a Hellcat. Allô, bonsoir, bonjour, bonsoir. Il faut topper ça tous les deux. Bonjour, na bonsoir, parce que ils ont dépendu na Ernie na on vient sur Hollande. Vidéo ya tassi de Bundes, ça tassi de Bundes na bino yé ou bosso na bino molobeli na bino oya lobeli na ma kambo oyo ya ba intelligent ma kambo ils ont payé ça bino mais ils ont fungo la bino moto. Bon raisonner nini bon sala bon raisonner nini oyo ko mimi ya bino pour kende liboso tasi de Bundes mutu muke bongo ebele ayaka ko tangisa ba intelligent ayaka ko tangisa ba tout bazali ko linga ba comprendre nini tasi de Bundes pe alingi s'il vous plaît bandeko onye se tourne oh nana s'abonner na kat na tasi de Bundes je vous en prie hein? Abonnez-vous massivement chez tasi de Bundes familia parce que il y a tout ici boko mona nyonso bo mona nyonso tout makambo donne bo vivate bo rivate bo ko mona yango pa ya tasi de Bundes family tasi de Bundes family bientôt la akozong c'est akozong na ba vlog hein? Akozong na ba vlog parce que la télévision bo ko ba de zoaka ke loko mo côté tasi a nozong la bino peut-être na routine ménage azo bongisa ndaku ndenga za ko bongisa ka ndaku na e aza ko lakisa ka bino se bo lingi pe na live a ondose la bino en live bozomo na ndena zo bongisa ndaku nanga bozomo na ndena za ko nika ndaku tasi de Bundes ako sala supermarché na e ako zongela kabino na ba système nyeso to na pona to la musaka kande makambo ezala ka ende je ezala kande je kendaka etambola ka bongo kwa abonnez-vous soki na lo abona na kati na tasi de Bundes family te kogu kana tendeko abonnez-vous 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 et quand vous abonnez s'il vous plaît, n'oubliez pas de cliquer la cloche de notification. Parce que la cloche de notification, des solutions, la cloche de notification, des makambu. Parce que ceux qui ont cliqué la cloche de notification, ils ont raté makambu. Tout le temps, tu es toujours en page. Nananani, ils ont toujours na kati ya page. Tant que tu as posté nanga, tant que tu as posté makambu, soki o cliquer cloche notification et na ngai na fsa bino loko moko tasi de Bundes chaque vendredi chaque samedi nazali live chaque vendredi chaque samedi je suis en live nazo sala live nanga à partir de 22h30 heure ya Europe 22h30 heure ya Europe je suis na kati ya live nanga donc soki o koti na kati ya 22h30 au moins 22h30 et beti les vendredis et les samedis, il faut koyambangu pour nakota la tasi de Bundes parce que tasi de Bundes ça doit la samno makambo e ko fungula no mayele makambo oyo e ko bongisa ba famille ya bino makambo oyo bokomona ke on a bané ko pour ko comprendre te o ko comprendre tango tala tasi de Bundes yango ne na mukusi na ko sa no vendredi na samedi je suis live nazana kati ya live tant beaucoup mon nga na kata live wana na a partir à 22h30 ils ont la air ya Europe bo hésiter te bo kota bo landa nga makamba kito ma malam oyo ko sepel sabino ezali makambo ezali nanu kute bimite makamba kito ke ezali obo ko sepela obo ko découvrir makambo ya kitoko mais soki nanu o abonate s'il vous plaît banana nko s'abonner parce que soki nde o s'abonner nde o koyeba vraiment makambo malam parce que soko s'abonner te moyen o mona kanga ezate et alors tant ko s'abonner ko suka kaka na abonnement te s'il vous plaît cloche de notification ba koma aucune personnalisée pe ba koma lisusu toute yo fina place ya toute tant ko fina wana mbala moko soki na sai likambo nanga o kokota mbala moko sans kutu o forcer notification e kokomela mbala moko c'est ça yango na kito partager yango na kiko yebisa bino pona bozala toujours na kati ya page bozala toujours na kati ya temps dans tanga na route ya video na ngai ya tasi de Bundes e komela bino mbala moko soki o sabonate o tali video e kolelo par hasard sabone parce que awande makambo awande solution na soki na video na ngala pona mkole ya lelo na yakika tout juste kaka koyebisa bino ke bobosa na ko sabonete pe ko klika ka cloche ya notification na bino te na soki wana na pesi bino ba bisou bye bye ciao.